Saddam Kosi Pedro bino tu na kati pesa ntango kitoko na elengi. Donc Faki Manyanya donc Tokos Jos Kwedi donc bino tu donc Faki mama na winner. Faki Manyanya donc Faki mama na winner. Donc Tokos a dégâts Pedro Kuziza donc kitoko dégâts donc Mara Kisema bino tu Philosia la bino tu donc Trésor Fatou bino tu donc Sam Lengo donc Mutauti Galate donc bino tu bozan kata pesa ntango donc na ebite ba Gisleni Ngombo na ebite ko awa neza tsigolika moke sola basola yo Gisleni Ngombo donc Gisleni Mandosi donc mama na Union na ebite ko mama na Clara telanga makambo yo donc Syria qui papa na Union donc yo na ebite balobi makambo na za danger Benvida Mukendi Masia donc elle y a n'habité quoi le petit king il est toujours Nathan Syria qui papa na Union pesantango somo na habité Union Clara maman na Mika donc bino toujours yangone makambo donc Union na Mika donc Union ya olobakutu te Zizi Batandu dégâts donc Justine Batandu dégâts René Simisi bino touché na katalon jenga basilwa na ebite quoi oya zangi mwa bolimi sebele to ke ba Glody minya bilele bazali ba Claude Maloba ba Claude Mignon donc bango tout na kati donc ba amisi kitoko donc bozala toujours donc de secteur trop quoi minga ngolo bezate ata moloko moko quoi nezala kaka na ebite quoi Flamingo. Nakoma kolela ya Mwandelo koma kolamba biloko nga nakoma kolela